nga na salaka rôle wana kitchen na kanisa mutu ali boso na monde théâtre mutu sala kitchen nga na vie na nga na mena cigarette te na mena cigarette bakenda ko filmer nga pe na 22h na boulevard na telema na lati kola mundele kuta yeko telema kanisa mamba solo banyo linganga mwasi ya liboso bango bazwa na groupe Prince Ngai to banda ko tambola ka biso misatu to travailler biso misatu musala pe 3 personnes isimba te nde ba ko pesa nos to ko na posa batu da to sale mo ba film to ko mo zo batu donc ba poso ba ya ba kutanga ba mabantu ba kutanga betabe bazua ba ya ba kutanga ba ronyoso ba rôle mi ba na ko penge ya lai kaka donc rôle moko nazaka moureuse makasi ya oyo bimisanga efulanga eza oyo nazalaki mwasi alokuli nasukolaki makolo na mai ya moto natiaka citron nalingaka te soki asisi kolia na nga moko na olongole bamisuni na minu donc yango wana nde efulanga meme na bato babaki wi bino ezaka théâtre te baka mwasi na mobala Chers internautes, vous qui nous suivez de partout à travers notre chaîne en direct Juka Télé News. Aurélie Vangou, la maman des garçons capables, autrement dit la Mbingazor de la presse congolaise. Je vous souhaite déjà bienvenue dans notre émission Bayeba Kenda Sango. Bayeba Kenda Sango présenté toujours par Yemoko Aurélie Vangou, la maman des garçons capables. On va s'abonner à la chaîne Juka Télé News. Vous s'abonner au massivement. Bah nouveau, vous s'abonner, bah ancien, bon tikala toujours fidèle. Bayeba Kenda Sango lelo na yami pour na bino mama Lolo Lolango. Nemo boyebi mama Lolo Lolango, la groupe le presse du rire dès qu'on entendait kokende biso tendait ko zela yango wa to mona ba président na biso bangalufa ba président na biso ba akufana lokuli o atika biso pe ya sona ndenge ba ndeko ko sala succès à l'époque ba ningisaka ba sikisaka biso ba o to salaka nanu bana miki lelo tondane na plateau ya Bayeba Kenda Sango tokolobela nini na mama Lolo Lolango toko parler sur l'actualité tokolobela sur matanga mélodie tokokende pe mukito toucher carrière na ye parcours na ye ndenge nini et zala poto ndenge nini azo ko continuer to kokoba na musala na ye ako simandi azana nga langage moko akotela nga déjà invité na nga du jour que je dis maman Lolo bonjour. Ah bonjour. Bonne santé. Par la grâce ça va. Et c'est moi comme on après ba né belé kotala okaka na ba TV lelo na zu occasion na moni yo et c'est moi pa na nga eza makasi. Ça déjà bien. OK, maman Lolo Lolango to kotamba mona sujet na biso ya lelo. Tomoni lelo tuza awa na réunion ya matanga wa tukufa za ndeko na biso aza collègue na yo mwana na yo na musala siko déroulement ya matanga ya na mélodie ndenge ezokindi pana yo etake comédie o mona ngekende bon pona nga na mona etambola nango bien pona réunion ya suka basalaki nazalaki na participer na réunion ezalaki pa masamba na elaki déjà gouverneur ni ambassadeur na biso Christophe Muzungu tout le monde qui est à image ça tchaki loboko et bembelongo fond noir yaki braza yaki baninga msuba nous on habite et ça déjà pour la révolution tambola nango bien pour moi na pas na Kinshasa marandeuse c'est très par rapport à bilobela o banda ko tambola na net de part et d'autre o boye o so ndenge ni ba comédien bino bozo yo kana te bozo ya te yo yebit muta théâtre so akufi yo yebika ka kolobezanga te donc muta théâtre te même moto ba famille to zana moto muta kufi boy bana intel ba mona na te bana mutu ba mona na te ba mona na les jours ya kana on partout bana ni kama lobela te maman Lolo Lolango komona ba jeune sœur ba comédien ou ba comédienne plutôt ba esika ou ba ina sima na bino ba komi na succès plutôt makasi visibilité makasi koleka bino o bo sala théâtre biso to za ko to bana mikie to tala bino na ba CD na ba cassette to se nous na ba cassette to tala bino to sepela Lolo Lolango to sepela so komona bino na bango moi ekaro epesa misiko sinon yo étant qui ancien étant qui icône ya théâtre et ça ndenge bon bango ba mi benga kilelo bango ba kilelo nga ezesa nga pasite pour à l'époque na nga pe bango ba zalo kwa nga pe na utaka kunati ngape na alaka elenge na sali musala na ba petelanga maboko ndenge moto okola et comme na tour na bango pe ba misu pe bazo bima ya mike pe bazo ya bango pe ba remplacer bango pe ba koma na place de biso donc nga na romona mabete et cette époque nga ba betelanga maboko pourquoi pas na betela pe baninga maboko voilà
parce que pour na bango surtout ne bango ba na misala yango par rapport na bino parce que nous toyebi kenza kiso totala bino na otala yo na papa na nga na mama na nga na bana toza ensemble totala tolanda bino pour toyebi ke mingi ezaki ko sekana conseil mais ya lelo to mona to mo banga même kotala ba théâtre misusu parce que so faina mama to papa otala théâtre ya kilelo ozana moi un peu moi télécommande faisant na maboko mama lolo tant que yo ancien ya théâtre ozape moi si lokola bango liboso na elate na bango kitoko te ba comportement na bango o basala kana se ba ko mema ngo sina ba vie na bango actuel tant que yo tant que maman okolo bani bon ngala ngoloba c'est pas dit so ba pio rôle aux achel ndio aux achel ngala sala ka rôle wana kitchen na kanisa mtu aliboso na mamonda théâtre mtu sala kitchen na vie na ngana mena cigarette te na mena cigarette ba na on filmer nga pe na 22h na boulevard na telema na lati kola mundele kuta yeko telema kancha mamba solo banyo linganga nde ba yeko expliquer que théâtre donc c'est pas des temps on a sala ki rôle wana que na la tango na personnage na nga pe na koma chel na tika la sala ngote voilà et après ça dépend ba famille peut te monter na kancha ba mission mingi na lekana miko pe ça ba conseil ceux qui batie yo par exemple ça lesbienne et ata na bo moto no bo copier comme lesbienne et ça musala tozote ya bato ozote ya bato ba lesbienne batika ngo eza mabe et ata que yo lo ba pe rôle wana ale yo pe latango na bo moto na yo okomi bongo non ça monde donc on repère un conseil qu'il est là oui tout ça basi baza basi nzamba kutala loboko bakuta na mibali ba bala bango soko se comporter mabe mbala obalo te okotika lobeta ka histoire na sala ka succès na ningi saka na ba kombo ba benga kanga bomena ndaka mibali ozate otikala pe kobota te o succès même kobota o eboya ka voilà elengi soko leki no mo soko zuise mindire okozonga sima et senga koza mouvement tout le temps osomona c'est le moment et c'est le moment au soko ko lata na rôle lati minina oui lata za musale sengi bongo ozote ba titre oyo za na mais ça te que na bo moto na yo pe ofani na ba parents lati pe minine non bongo te o lelo biso to sala so talinga na nzoto na ata na tatou moko te mais normalement bana ki lelo lelo tatou awa komi donc eza passe mibali mususu asoninga bongo te mobali epene na ndenga série balo mais tellement monika caché considérer la monnaie ka moins sérieux satiki yo mais ta muso bete caché wana na landi ta muso muninga moko asala ki boye ngape na tchana ngai oyebi tina na ngoto betika ka bisalila ba sentiment en tout cas vraiment eza passe eza mawa tozonga susu na lisolo na to beta na lisolo parcours na yo to tozaki na show na makamtala ka eza news eza actualité oyo ekuti biso maman lolo lango toyebi yo na parcours na toyebi ka na pour le groupe le Prince du Rire ce qu'on peut éviter est-ce que quand il y a une place au banda musala na yo il y a qui théâtre ou soit au banda qui quelque part aller pour intégrer le groupe le Prince du Rire et ngala banda ka le Prince du Rire tango lokuli a un projet à fond la groupe à qui a sollicité Ngalfar ba sololi moi si ya liboso bango bazwa na groupe Prince du Rire ngai OK to banda ko tambola ka biso misatu to travailler biso misatu musala pe 3 personnes esimba te nde bayeko pesa annonce tokomi na posa bato deya tosali mwa bafilme tokomi ozwa bato donc baposo baya bakutanga bamabanzo baya bakutanga betabe bazuwa baya bakutanga bango nyonso so wana ekozala papo na banini kaka kota na bana mosala théâtre na mwana moke makasi naumeli makasi donc naza mpenza na carrière donc koko dikoki naza pe na ancien na bandi musala wana naza na 16 ans naokende classe naokende théâtre donc bebiselanga classe te naokende kotanga naokende nga théâtre nanga soki eza bajour oyo towana baexamen bayebaki mama koyesa bango mikolo ya koya te navandi naza concentré na makambo ya classe eya te koka bana lelo elenge yani ekoti akati classe azokela so baparent te na age ya moke akimi na ndako azwi studio akovanda non ngai navandaka na makolo ya baparent na ngai ti age oyo esengaki ntango nazwi mobali na ngai aye kosala présentation epa na biso nde naye kokende ok mama lolo lango toyebi yo ndongo toyoki yo ndenge olobi sikoyo na baane nyonso oyo osala na théâtre kozala nano na groupe le Prince du Rire yebisa biso pièce nini ya théâtre oyo osala emarka nga nayebi patana na ndao moke oyo yo moko mpende ofandi olobaka te afui mpende ya mosala na nga yango oyo oyo mpe namona mpendake na joie epesanga mpe makambo nde toloba lelo ma oloba lelo oyo mpenza esepelisa mpe bato makasi pièce nini ya théâtre oyo moko ozala nango
ya lolo lango bonga ba rôle mingi ba na kopenge ya lai kaka donc rôle moko nazaka moureuse makasi ya oyo bimisanga efulanga eza oyo nazalaki mwasi ya lokuli nasukolaki makolo na mai ya moto natiaka citron nalingaka te soki asisi kolia na nga moko naolongole bamisuni na minu donc yango wana nde efulanga même na bato babaki wi bino ezaka théâtre te baka mwasi na mobala yango mpe esala lokola donc nalia mpe mbongo nango nayoka na esengo nango na famille basepela donc le nazwi mbongo bato ya poto mpe bazotinda bambongo en tout cas famille mpenza bamoke mwana soki na olekisa aire te malamu totike na mosala mpo soki ezalaki eloko moko mabembe famille mpe baboya mpo bamikolo bazanga naza na suka leta mosusu bange batelemelanga mpe non mais soki batikaki nga na continue mpo babanda komona fui nango soki nazwi mpe nazozonga nanga mpe ndako normal jamais nakomisa 19h na libanda bakatelanga aire donc soki nake tournage babike 18h fo balibere nga nazala ndako soki 19h ebeteli nga na libanda fo mutu moko président moko ya kotika nga apesa explication pourquoi nazongi aire wana donc nazalaki ntango bino ezalaki différent na kilelo nazali bana na surveillance makasi ya makasi en tout cas mais théâtre et affectaki nango relation nango komei nango mosusu te non en tout cas mosala ya mosala makambo compte privé na ngai eza mpe mosusu ozoma bato mosusu nde bakomi kobebisa mosala ya théâtre eza lokola moto ake mosala na banque eya lokola moto oyo ake mosala na onatra eya lokola moto oyo azosala na agence moko boye eza bongo mais lelo oyo donc na réputation ebebe koma so moto akosala théâtre eseka aza ndumba ake mpo mibali bamone bango baplata théâtre bakendaka mpo bazwa mibali ya bato bakobebisa bamibali ya bato bazozwa mibali ya poto basi na bango bona non biso mpe la tosakwanga l'époque totekama mingi awa te tozalaka na libanda Placide ayaka pena futi bino bambongo na bino wana producteur toyalaka na ye sedeke na poto tozalaki mpe na baconnaissance ebele na poto soki etaba bala eza grâce ya théâtre nde mobala amonaka ya kenda zuwa même ma grâce ya théâtre moni oyo tokenda kosala nde théâtre soki théâtre te mbe tozogalere nde kaka grâce ya théâtre nde akenda poto donc ngai bato balobaka oyo théâtre ebebisaka théâtre comme ça surtout mibali mingi ya bango baboya basi na bango bazosala théâtre parce que kozala artiste comédien ekoma synonyme ozala ndumba non ngai ndima banto à l'époque yana kutu nga priye pa pasteur Mutombo Léopold wana toya nanu wana inde 3 naza kutu kotravaille na kati église nazalaki servante pena na kati église naosalela nzambe mais naosala théâtre bayomona be eza ça dépend ya famille ya moto place awuteli eza mpe ndenge éducation moto azweli na famille na bango. Ok, merci beaucoup. Toyebi le prince du groupe le prince du Reki. Kufa to ezali ezo évoluer. Tout le monde a un soutien. Ezali na YouTube ne mikolo te tout le monde na YouTube. Tout le monde a groupe le prince du Reki. Ezali mikolo na ba chaîne na biso ya TNT awa ya théâtre. Tout le monde a groupe le prince du Reki. Un groupe ngo kufa to ezakaka. Toyebi ba évolution na monter jusque là. Groupe yali Galfa mtatikala ko diriger ngo. Ezakaka mais pour le moment il y a na moi pause. Pourquoi? Il y a une pause, on travaille dans notre bon habité pour la vie. Natinga na kitakuna na kota na bakilelo ngo kako bimi yo. On a visibilité. Naza na et pas Gires. Gires Mbouye. OK. Président Gires Mbouye que j'ai salué à passant, je te salue. Naza kuna bon yeba za na moi vitesse na ba YouTube ezeleka pour na mo bato poto bazongi kobenga moi ba connaissance na ngao ba bandaka kolinganga na kala ba komi kobenga des places naza. OK. Parce que bando n'est pas président Gires Mbouye. Combien de temps? Une année, 2 ans, 6 mois? Non, on a banana côté 3 ans. 3 ans. OK. Ko ba rôle mingi ya mama ngai nde mutu na joueur ngo malgré toi invité rapper ba banda mais ba rôle penza o penza za ya principal la maman na joueur. Ah, est-ce ba pièce ni se jouer il y a pas président Gires. Kuna na joueur na za mama ya Gires. Na maluvanga oyo azali pasteur ya escroc azako escroc bana batamikie aza prophète ya balokuta opesa ba professeur lokuta pour na lire bato bambo ngala azali mama na ye puis na bana ko telemele na makambo oyo azosala bana bato na bana ko boya ngo papa ne azali sudiata à part wana nazali pe mama John moi c'est à John ezali patricien abana ko bota te na ngasko na bana ko linga te na ngai mwana na ngai
moi si mosusu abota mpo nazali na besoin namema bakoko na mokongo namonaki age ekende donc presque barole mingi na joue mpenza mwa ta ebele mosusu nazalaki nganga mama mbikudi naosukola bajeune fille nasuka nango nabelaki liboma Parce que comment on a théâtre, on a un autre awa. Parce que le théâtre ça la rapport na ko éduquer ko éduquer bato, ouais biso ba fan et tout. Parce que théâtre ya lelo et comme plus na besoin mama lolo lango par rapport à théâtre kala. Et là on y ça la bon, qui lelo ka toni. Bon, musu pe eza kozanga ba conseil, ba conseiller. Na prince de riz biso zanga ba conseiller so 6. So bon so likamba ye jour à tournage suka. Bazo tala ne mu don so jouer. O kapena ba esi lokuli. Ote. Koto asala ngo alongo koto. Donc vous avez pas na Hollande biso de près. Même si on ndenge na côté pas Gérès. En tout cas na mona eloko mabeta to tala ba théâtre na to fin na ndako biso nyonso na mikolo na bana. Donc to tala donc aiza ko éduquer. Surtout ya lingi mingi makama nzambe. Kuna soko za na vie de prière te ba osona bango yote. OK. Donc faut na vie de prière to kota ba retraite, to ke na ba mangengenge. To ke na ba tendance to sara ba jeune, to za na prophétesse mobimba. Musala na zotambola. Donc yo moko pe soko zo bonde la tam su penza ba ola kisopo pesipe makambo lobi. Donc même il y a pas wana na travers appel na biloko fondation to kanisa. OK. Ba benga nganga na tisiko na biloko major. Ba bengi nga pe na yeko travailler. Au mona ke à partir de quand tu connais kilelo moi batu ba komi ko benga benga o sa pe ba njonji. C'est kilelo leki na ngo ki kala. Bon ele ki kala te. Ki kala sko to zalaki donc groupe yo za kana groupe wana. Ezaki te que non o elomba benga yo o sans souci bengo e alaki te. Ele ka njonji e alaki te. Ya kana groupe na bino. Mais ce que lelo théâtre comme une monde de vitesse. Donc aux ana groupe musu ba ko bengo bo 50 ba bengi njonji. Njonji ngwana. Ngana ye ba bengi poso, ba bengi kalunga, ba bengi sudia, ba bengi fidi elwen to sangani to sale loko njonji ngwana. OK. Donc ils appellent la vitesse nango. OK, merci. Sikoyo, ndeko koma lelo. Hein, plutôt ba collègue na yo, ba ami de service, on a bango na groupe le prince de Ré. Est-ce que lelo bozala pe na ba relation na ba o ba tenda, ba o ba voyager, na ba o ba zala soutenir na ba o ba tika na groupe de Ré. Bozala ka na relation avec toi soutenir. Toi soutenir. Benga na sala ko to réunion moko to benga ngo leader de Barumbu. Ba tono ba na kati, mbondo ba na kati, ba brufio ba saka na kati. Bambalo sombo bana kati do to sangana pena bazuwa na betabe to benganaka etabe mama na kufa ki mama na nyoso zaki na maboko poso donc to kuta na ka to benganaka to sunganaka donc ba kolisaka biso na prince de rire na ko na poudre te na zo poudre non parole sans intention nazana makanisa mabete masque de vieillesse na ko ya na elamba te na soki contre ta ba benga na nzela na kola te lamba na ona za na idée mabete et puis na suka na komona makwanza te mikusa te eloko te mais lelo basute oya ya kilelo ya lelo soki obosani poudre oko jouer elongi mafuta soki oyene elamba moko oko jouer kana elamba na ba tableau nyonso ozomona mabengo biso na tanga kala tozali na kobangana te eloko na nga kolia na tikeli yo na ko tourner na ye pe na continuer kolia mais bana lelo te lelo na omona ndenge na otambola na bango omona mutake o tourner a préférence au pas coca na etika ah ouais soka ya ko melango donc azobanga yo zobanga ye malgré tout yo za invité ba bengisi yo mais bozo banga ah ye ba te na fana nani na ole na nani te ba bara to ebani milongi mais to ebani mitema te na sens en tout cas vraiment et ça peut donc là pour nga na monde on dirait que kala et elle a qui bien par rapport à lui. OK. C'est qui kala tanda nga mona sta lobaki ah ki kala nga na fana pena otala bino na mama la biso na kutu mwa mukito otala to se kapote bike ebani lisuka ya mabe et kozala te. En tout cas vraiment eza esengo mingi pena ya makasi de tozana plateau balandi ya juka télé news eno bozo mona esengo za makasi parce que na ya mi moko ya ba icône minene ya théâtre ya ki lelo mama lolo lango tu laisses non ici yo moko sikoyo ndenge to jouer par président Gérès Mboulo ambition non eza na théâtre ezani au conseiller ka ko jouer par président Mboulo ou soit yo moko pe ozo visager et loko moko boy hormis groupe ya président Gérès Mboulo en tout cas madame na jouer na ka wana OK yazo jouer wana donc moi ko ko sala groupe et ya mutu passer eza mutu passer pour na otala kadogo ameka ko sala groupe et simbite panzani donc eza passe de la paix azo bundana donc
yo kuta sali kuta comme si neka njonjing so jour njonjing bengi bino moi petit rien boye bo tourner atie le na YouTube donc ça théâtre ya passe na ko ndima na sonité pour le moment na pas géresse ti nzambe nenga okumbela biso tout le monde lelo ba leader ba comme ebele mutu nyonso komika la posa ngala ba groupe ba troupe comme ebele pas moyen ta ya kotanga ba coupe théâtre to leki mayebwe botami à l'époque biso to zalaka mingi aye na groupe mutu songola tourner ka deux épisodes lobi na ngasa ni mosusu kutu pas même une nasali ka 6 mois oyoka akoma bakoma benga ma présidente la patronne oh leader donc il passe mais mutu lokala ngaso na bina sala boro na sala pena groupe donc eza déjà na makila nayebi ke koto na kosimba bokoto na kosala eke vanda libela mais eza na projet na ngai te eza idée na ngai te malamu nazalaka ndenge na kosunga mpo na ngai namonaka epa géresse na kota te tozosangisa bamayele moko nayaka mpe nayebisaka ye yo ozotya mayele ya kilelo ngai natie mayele ya kiancien ya kala tosangisi eloko oyo na ntango ya kala torepetaka te epa na yo na manda oyo mpe naomona epa na mino ezangi ngai na te biso koto oyo tobanda kosala bote tobanda kosala boye donc tozobakisa na mayele tozosungana en fait donc tose comprena nde yango tovandi so ezalaki bongo te mbele kala nakosala 3 ans na bango te mbele na longwe navandi mpo namoni baorespecte ngai nanu na kiancien na nga baopeka na respect nao na age so likambo eza bakobengo dongo mwana na ndenge moko ya respect ya teke ya impolitesse vome navanda ya surtout lokwa mpe bonzambe esa po to oza na problème na famille no soko oke na sujet bakobondela bakoteli na baprière en tout cas vraiment vome navanda kuna donc naza na likanisa mabe te toliaka esika moko tomelaka esika moko donc namona akunaka lokwa prince lirir même poudre ata nake nango te nazwaka ya lidia na tie non te mpo na bongo te nazomona bango caractère na bango eza lokwa mwa moke ndire ndenge bangalfa bakombela biso baza trop bonzambe oui naomona bongo donc aza trop bonzambe kuna soki moto aye awumeli ta longo eseka kimi vite prière po soki oye mpena bakoteli oyo bajeune andimi asala 3 jours aliaka te po atuna nzambe etadami na yo moto atindeli biso moto malamu moto abakisi te aza ndoki te aye pa panza te talaka ye aza jeune azodebrouye azoluka eloko na ye tombo amemata asala kombo ye moko alobaka nanu nayebani te naza mpe na posa nayebana ata lelo na voyage nayebi ke bord nange etikali na Kinshasa. En tout cas, on continue toujours à une émission à biso bakenda sango. Vous allez accepter parce que mon numéro ya baikono akenda pe sango. Vous allez toujours dans cadre kaka ya émission à biso mkwale. Le moment lolo lango théâtre te dit que ça sala na. À part théâtre, est-ce qu'on besoin d'en rappeler un jour au stade de l'Oro Moussousou hormis théâtre? À part théâtre na teka na mesa na Gambela. OK. Na teka ba garantie Pablo Ramato ba chaînette ba montre. Natekaka na ngai na basak nateka bafina tisiko naza nakuna naza na moto mwa moke oyo nazwaka tokabolaka na ye natia moto atekelaka nga nafutaka ye soyenga mo mpe naa na temps navandi mpe journée mobile. Ok mama lololo lango komona lelo nde toyebwe ngai na yo toye réunion ya matanga réunion ya suka ya matanga ya Melodie mais tomonaki na barumbu je me trompe pas na barumbu artiste comédien moko pa auto comédien moko auto famille balé je me trompe pas bakomona bango ndezo échappé nga mwa moke bébé auto kokufa abana kosala banjonjinga epa mbondo mpo mbondo mpe asalisaka banjonjinga makasi abana kosala banjonjinga epa mbondo ye pa auto kokufa oyo nayebi na barumbuka ye komona sikoyo ye ndenge baobserve na ye elekaki par rapport à la Mélodie. Pourquoi 2 poids 2 mesures? Comment on va faire un artiste comédien congolais? Comment ni bébé kokota pena net na banjonjing bokobenga bengaye abane pena ko yate mingi mingi azaza kala banjonjing ya mbondo bi abana barumbu. OK. Kena libanda bonati binde ba Bellevue ba benga ka basila ba benga nanu ba benga. Monisco Mélodie azaki mingi trop njonjinje. Travailler dans njonjing mingi. Donc les accords différents par rapport à bébé naï. OK. Merci beaucoup. Na oki autant un combat Bellevue, autant un combat ici, autant un combat baba na Kilelo. Est-ce que vous entretenez un peu ma bonne relation na ba oya baba jeune fille ou ba ko rejoindre le monde de théâtre lelo? Vous entretenez un peu ma bonne relation soit bino vous se focaliser pour bino baba c'est bon baba nouvelle, botika ba musi oso bebe na bon pepe mbeni. To ya mo pe bosangana. Te ngala za très bien na bango nati poso auto jouer pour Bellevue. Benga qui a auto jouer si la pas benga qui pense auto jouer
To sola très bien le roi ici là wana ngana obenge. Nga on a qui par contre mamuna théâtre te poto uti esika moko to sukola na ye to vanda esika to ebani na famille mobimba na oke na ndako na bango na okota na fungoli cuisine na tie biloko na lié muto ko bana ngata ya zati. Donc na kenda kakuna wana ya famille na ngai. Oui. Bano nyonso to babimi nga na bango bon terme. Brifi o aza petit frère na ngai. Voilà. Donc azaka na respect moko soko moni yo te na yebite. Bamiso ba soko mona nzamba baksele implice ko mo balolendo mais te. Donc ye pena yaka o ya na ngai o ya donc azocha mutu na place la valeur na yo mérité. Siko na monde ki lelo o yo embrasser yo apesa o respect na yo. Ndape na nager wana to kangami. Tango yo za na respect envers mukolo bi ke aza ancien. O sala ro sa bilo mo minene o tika libongo. Tango yo ko sala yo ko jouer maman te o zaka na posa maman. OK. Ah oui. Ozaka na posa maman olukaka biso nga jamais na osala le jeune fille on saka ki maman ou bien sœur moko boye biloko moko ndenge. OK, merci beaucoup maman Lolo Lolango to komi na biso presque à la fin de l'émission na biso mot de la fin na yo par rapport à l'émission na biso ya lelo okoloba nini. Na koloba kaka na fan na nga nyonso vraiment bo s'abonner o ndeko na bino mwana na bino leki na bino bo s'abonner belé bo bana komona nga na émission oyo. Bon s'abonner belé ngambe sayo soba grand frère propre s'abonner awa chaîne wana ko zapete donc quand on mon petit frère non petit sœur non na kati Janine Ngambe ba mbote belé naza awa Godé Masala kwa mise massive OK naza na kati awa o s'abonner bo mona mabanga kaka mabanga sika wana basé belé maman aliete kaka mabanga kaka o wana bazuna ebi ke baza de tous les temps de tous les jours o senga te ba glissera numéro de téléphone 090 plus 243 plus 243 090 59 24 762 plus 243 090 59 24 762. Merci beaucoup maman Lolo Lolango na temps na yo disposer qui pona Aurélie Vangu ayamba yo na émission na biso ba batela sang. OK, merci. Et voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre belle émission que vous avez suivi. Baïbakena Sango présenté toujours par Yemoko Aurélie Vangu, la maman des garçons capables, autrement dit la mbingazon de la presse congolaise. Yarolo Batu Yako Baksa Ebele, Ezalité, Binomoko Bomoni, Boyokine, tout ce maman Lolo Lolango. Sur l'actualité, la personne qui mine à Baïbalingara, Aurélie Vangu de près ou de loin, Wana Monina Yemoko, maman Yaban Ebele, Judith Kalanga, Balobi Mouassou Atika Pembe na défaut, la maman des anges adorables. Là, je profite pour souhaiter à ma fille chérie joyeux anniversaire, ma fille chérie, Babi ange adorable, Emmanuela Kitwa, la fille biologique de maman Judith Kalanga, sa première fille, bien précisée. Plus de bénédictions pour toi, ma fille, longévité, amour, réussite. Tous les bonheurs du monde, tante Aurélie, on te souhaite massivement. Dans vos sanités, notre papa Joseph Magloire, na Kati Allemande. Bambo Tebele, Bissika Bozali, Kulutu Yaba Kulutu. Delvis El Sacer, Royo Kamata, le Sako, Bissika Bozali. JDK Soda Poto, Olobi, merci beaucoup. Commentaire na yo, like, partage na yo. Et nous sommes Aurélie Vangu bien Kamata yo wana le Sako. Sans oublier Gauthier soit dilemme, mon bal à Mandé fois Pembe, Bambo Tebele, Bissika Bozali. Tous les abonnés de Juka Télé News et Aurélie Vangu Nalinga Abino, il y a trop. Je vous l'offre. D'ici là, portez-vous bien et restez toujours branchés, scotchés sur notre chaîne Juka Télé News. Bye bye, à la prochaine.